Ya Fay, ya Djani, ya Djani oza en direct uh, na chaîne na nga ou allons-nous TV likambo na moto te yaya yaya obengaki nga na tongo mpo na kosolola na ngai makambo ya mama mao oyo napesi mbote ex na yo donc uh, yango wana yango nalobi boye Napesi ye mbote ebele esika oza oza en direct soki mpe mama la brine aza wana yebisa akota sikoyo na ou allons-nous aomona direct mbala moko na youtube na nga euh, tolingi ose présente opesi mposa na ovie toleka Ouais, Tonton Silibinda, nayebisi yo mbote d'abord na mipresente ngai bon namoni kaka obenga obenga bobo yango nabi ah problème nini donc eza ngai voilà ya jani loba e loba toyoka e bon naloba boye mpo nayokaki ozotuna tuna kaka ononga nasundola mwasi nasundola mao nasundola mao na kisasa Eh, nabwaka mao nakima mao bobeti mambo ebele ebele nayoki yoki yango tuna mato ya bato surtout bamilia ya bacomédien bato mpe ya mokili bayebaka te pourkui ngai naboya ye tokabana na mao bato bayebaka te donc lelo ntango bana bino verité boye nzambe azoyoka ngai oyo bayebi bayebi oyo bayebi te bayeba yango nde lelo ke wawa donc mpo bacomprendre ke no ngai naboyaki ye mpo na sentiment te donc tozalaki tozalaki na ye tozalaki kozala na ye nazalaki na mwasi moko komona ye Gisèle Bondo me ngai nabala nalati alliance tokomi près alliance boba mao aye kocomplike libala wana na akomplike wana nde nini atobundisa bino ba makambo na ndenge ba mystique ba makambo na mystique te na yo tika fille wana ba mystique nde nini vie mystique faut ko éclaircir bato a likambo na moto te to babe ba maison ozo comprendre eh après après ezali mwana moko tomoni ndako alobaka ndako na bango ya kitambo ya kitambo eza ndako ya sere na bango mimi ya na bango liboso ya na bango moto apesi yo ndako wana aitizaki ngai pourquoi ndako na ka mobile soki moto akoti wana oza civil mbila ya kobotola yango okomi ngai nazalaki civil nayaki Gianni Fay naza kofanda wana moye mbila voilà après eye kosala ke ngai Gianni Fay nake Brazzaville na mwana tobotana bango komoni Andy aza 4 na mwana na bana 9 wana bana combien merci na bana 9 donc mwana liboso komona ye Lasconi ya mibale komona ye Deborah ya misato komona ye Janeli quatrième komona ye Andy cinquième komona ye Léa Chancelvie et sixième komona ye Jean Daniel Faye après Daniel Faye eza Victoria na Tricia na Dylan baza na poto awa na Kin na 6 na poto na 3 donc ntango bato ya mokili bayinaka ngai o oh, anyokola mawa asala mawa boye boyoka ngai bien makambo nazoloba nalobaka te melelo so nalobi eza nzambe abeti non pauvre pululu mpe ya sonama aza na se mabele pauvre dadi mpe ya sonama aza na mase ya mabele nake tournage ya, ya pauvre pululu na kinsuka ntango azofanda na kinsuka tozalaki na bapapa océan tozalaki na babidibidi bavie ya bavie de loin makambo nazoloba na bino boye vie aza témoin alimbisa mpo na tikomoli na makambo oyo natie témoin mpo bacomprendre na makambo oloba oui na makambo nazoloba mama vie azalaki oyo akufi ayebi makambo oyo na mama vie yango wana okanga micro mama vie ya pauvre pululu pauvre pauvre dadi baye makambo oyo parce que leki ya garçon azali kosala Eh, na bidi bidi. Na pa bidi bidi na Angola. Voilà, na pa vidéo. Bayebisi ngai boye, bidi bidi ayebisa ngai abi ya fai. Est-ce que Mao azalaka na ndeko na bumbu ngai abi bumbu wapi o bumbu kaka mbonga te nayebaki mao aza mwana bazofutela na salongo balongi salongo baye kofanda awa na kitambo na ndako ya mobile oyo eba toza na ye Abi ah bon ngabi oui. Abi oh kanisa bela bina kaza bien na biso que non eza bongo nde na biso abi bon tozo biso likambo po mobali yango naki na Belgique bazosolola na via abengaka via basolola na via ye nyonso mobali ya mao wana asololaka na bidibidi asololaka na vie de loin Est-ce que vous comprenez? Vieux tokos. Donc, voilà, makambo nazoloba ezali Ba temoin na tie bango wana baza ba temoin bayebi makambo baye kobetaka masolo parce que garçon alobaki ke non akosala ba émission po afinga nga naliaka mbongo atindela mwasi na ye. Nga natuni natuni via mwasi yango nani? O Mao. Nabi oh garçon nga atinda mbongo pa Mao, Mao alesaka nga na mbongo yango. Oh eh alobaki akosala akosambwisa yo. Nabi ok. Mais via ayebisa garçon yango lokola azalaka na bumbu donc emona pa nalongola charge ya Mao. Après nazoki na palais toki na petit na jeunesse kilandi petit asala azosala na ofida sikoyo na douane na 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 mboko na frontière Angola pa bato bakende mingi awa sikoyo petit nayoki makambo nyonso aye aye tuni mawabi ah, yo makambo nyonso osala abi masala nini asali yo bima oza mobali na Belgique mobali na biso na Belgique okende ya bono na beti masolo wana Pona makambo naloba boye apo aza temoin apo linkoyi parfait de bonne odeur aza temoin makambo oyo parce na poto atokutana na mobali yango boye fara fara na po poso na kosi nazotya po na kati po ye ayebi makambo yango nazoloba ye ayebi makambo oyo tu nazobeta fi ayebi makambo nyonso azoloba Bidibidi ayebi makambo oyo moto abisa na maloba nini bidibidi abanda koloba moto ya liboso na makambo oyo ke akendaka kolamba na bumbu akendaka na bumbu mpo na famille ya mobali na ye mobali aza na Belgique ye mwasi akendaka kotala ba famille ya mobali na ye na na bumbu wana et en plus leki ya garçon yango ajouaka na groupe ya pauvre dali komba mo garçon na kili yango ebongi na boyebi yango sute mais alors joue na groupe ya pauvre dali atuna pauvre dali est ce que vieux Djani na bango baza mwasi na balabi oh baza ndako moko donc papa bandi eza Djani ye sikoyo ayebisa mobali wana na mobali na ye te oh. maloba nazo bana moloka mbao mais oui mobali abetela biso masolo bofarafara mobali wana ayebaki famille ya bango mobimba banda na yala bango ya liboso mimi ti na se eh. ozomona oui nga kutu kidiba na ye makambo moko te après osalaki Mao abomba makambo zo azali azalaka mpe na mwana moko ya mwana abota mwana moko kala abomba nga nayeba mwana ede ya liboso ibale abombela nga mpe nayebi bango na nsima ke azala mwana bona kipa mpe makambo wana te oh là là oui ye azofinga biso azofinga baparent na asala théâtre mobimba na bacomédien na kisasa bafinga famille na nga mobimba ke bato baliaka matembele bato ya mpasi mais biso bato ya mpasi oh. mais oui moto ya biso akomona yannick Ah, producteur moza na France wana. Bato tout bajua na kati. Bayebaki eloko te, babino ya fai. Anyokola bango tosala théâtre, basala na ndenge ya motema mabe na motema. Osololi na nga, est-ce que ngam na baki nabengaki yo po o continuer? Ngam nabengaki yo oya koloba ba vérité oyo to eza volonté no mon vie. Yo benga te, eza volonté na ngai basala te ba recommander na sala ba émission. Pona na sala ba émission ebele, na obanda koko na sala yo, na sala ba RTG na ba Loli Tambu, na sala na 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 ba Congo mokili na kosala ba émission ebele na makambo oyo po makambo esila po alapa kombo na ngai atambusaka kombo na ngai bongo te aya asengaka mbongo te na kombo na ngai po amemaka mwana atambola na mwana orke naza na bana 9 na Kisasa na 6 na ki 6 na kin 3 na poto bolanda nga bien nalanda te bato bafingaka oyo baofinga bato nga natengaka kombo na bango natenga bango na bango te na ndenge mabe po bato bakasa te bato ya boboye te natengi bango boyeba éclaircissement pourquoi makambo ekoma ti na niveau ya boye Ozo comprendre? Ouais. Et après, ntango nayoki makambo wana namonaki mwasi aza motema mabe alingaka sote ngai le premier akende ya poto atitika nga na kindiba na eloko nasala eloko nasala epe ayebani te asenga ngai 1400 dollars asala salon de coiffure nalakisi naa na mbongo te parce que tosali baligala na liboso ya lopango bato nyonso baza na camp mobile bayebi bato ya kitambo ya bandale bayebi ke aza koteka liboso ya ndako wana asala ligala 4 fois ekoyaka na bakisaka mbongo sikoyo esenga wana na 2008 asefetele mama na anniversaire ya 30e anniversaire na ye bato baya na bafiti même baproducteur Alpha Bokolo honorable ayaka na fiti wana azalaka invité ayaka vacances na kini invité mpe na fiti wana azalaka bato bazalaka na ebele ba 2 minutes baduti bazalaki mpe na matanga nani na fiti wana ya 30e anniversaire na ye bato bazalaki mpe na ebele wana na leki yango après sikoyo kamuna yo yo ozalaka mario kasi toloba nini mpo ezalaki ndako na bango ndako ya na ye meka mario ti toloba nini ah ok merci vie voilà eh. après naye kolonga bandako nyonso mawa azalaki kofutela bandako ngambo nakofuta yango ngambo naza kofuta yango ntinaki na poto awa nazwaki kidiba nakoyeba eloko te landanga mpo landanga bien ndako wana ezalaki ezalaki bazalaki bandimona basusi et après eye kosala nini nabi te mwana mosoko asali boye petit wana atuni ngabe natuni ye nabi ah yo oza mobali na poto te mobali ate kale na otuni mokolo yango wana ma un certain madame wana 2000 fana telefone ya garçon ngo ekoti abengi ngai oh. oui. Allo eh, wana pe janga biwi ngai. O fier na sona yo na bi yo na logiste po benga na nkoni na ba nkoni te. O pona zo tanga ba ndeko ya mawo famille mo ba mawo ba grande sœur tina se. Ayi ba komona bango. Ba sola pe na bango. Ozo comprendre? Ah na la vie. Asola pe na bango nga na yebi te. Nga bi ah na ba ndeko ne oyo naza na bango wana bokolaka na ndako. Baza na makambo ba bombela nga. Ah, eza famille ye moto akobebisa mpe masolo aza te baba otala bonheur ya fille ya famille ya bandeko na bango naleki nanga na bon nake kobala nalekaki te natiaka makambo etake mobali nasala mariage na sylvie moliso azalaka na limete azalaka na kisanga nabengisa ye kine tosala mariage na 2 semaines kaka mokanda eleki na ndenge akosakana te nasali mariage moko ya rapide nasali mariage nakovanda na hotel moko na flat moko na limete na troisième rue na kati kuna naza kovanda wana jour mosusu mpe pombo pombo miyaka yo omona mpe na flat wana ayebi oko ozo comprendre sikoyo bazoki na ndenge na biloko donc nde ezalaka oyetala mwana kaka kidi bango bapesi yo biloko mo bakilote boko kilote kaka ba kokona bomba bakangi kaka mwana Mira esa asalaki nini? Bakendaki na ye ayebi makambo nazoloba azovanda koloba bakendaki mpo banganga ti. Oh. Mais oui. Et après naye ozwi ndako na sumbi wana alobi na ndako wana akenda na sundi na se kuna na sundi apres mwana atika kokufa aye ozwa zemi donc aveugle nga susu nabosaki nasalaki mariage aye ozwa zemi apres die osalaki biso tokende poto toyoya poto tala ye poto nazali kaka toujours aveugle mpona nanga bene nazotinda bakarton ya biloko ezokoma pana po parce toyokana na po tozonga toyenda ako tozonga na biso kaskini natinda biloko tout ezokita pa mao batelefone bilamba biloko presque ekita pa mao na matanga vs natindeli mbongo soki ba 500 euro boye 500 dollar mpona bamakambo matanga kaka ya vs naye koya quand toke tosali voyage moko tokei Belgique na po tokomi na po tovandi boba ndako tokomelaki ye po masa biso mo mere internet tika biso na pala tovanda wana tolala wana po tozonga wana po azana na Paris awa avakende kovanda na Belgique eye kosala sikoyo garçon aye na ntongo na ndako yango aye kobongisa mine ya soi disant te na po na salon encore wana na salon azotala te misi quoi azotala information nga nazosokola garçon alobi oh viens po nana sona nga nazosokola garçon alobi oh viens po nana sona vite na esika bozali awa ah apa ozoluki kwani ote ngai nde nasengi baexcuse eza ngai nde moto azalaki mobala mao namnaaisa bango na poto oh kaka nde okamwe ndenge apo akamwaki ndenge amona kamwe bongo sikoyo abe ofai apo eseni okende ofai azala moto ya brutal naza na likambo ezala na motema nanga fo nasona yango wana fecha abe ovanda apo avandisi ngape nasisaka mpe naye apesi mbo ya bonjour ya bonjour nakaseka mopaya ye otala bato ye ayepa na biso te bango abe apo esano melo moto azoluka yo aluka ngai ya mpona o kasi ye nde mobali ya mao. Oh. Oh. Oui, ngabe eza nde yo aboyi fi ezalaki ngai o kasi ye nde mobali ya mao. Oh. Oh. Oui, ngabe eza nde yo aboyi fi ezalaki ngai bazalaki kaka moto atai mpe wapi ilali ngabi ok c'est bon problème te bon eza te nzambe ngai mwa ye ngai bon ngai mpe na motu wana na fille wana en tout cas tozala su te tozala su te nakoma ngai na balada ya makambo na ngai mosusu na bala mosusu donc ngai naza problème na ye te et après eye osalaki Violoba mwa makasi okomobima na se. Violoba mwa makasi s'il vous plaît. Eye kosalaki eye kosalaki no apopo afandi wana po abi ah donc yo mpena mobala mabe wi nga na mobala mao abino ntanga makambo. Mobala ngo azalaki mpe boka. Boye il faut nakata barelation. Vie azalaki boga koleka yo. Bon na ofinga ezalaka mobali. Te mpo na na ofinga bote. Aza mobali kaka te mais na beauté nga na beauté na ndenge na beauté mille fois. Epua. Nga na beauté mille fois. Ah. Wemona na batali kaka neti babilali abatali kaka bilali boye talaka. Ata loka nani? Osalaki lokola bilali nzoto abatali kaka bilali eye kosala sikoyo ke. Tozongi bali na sapo oyoki yo moko omoni mpo makambo oyo bandaki na po ayebaki yango ti toyeba poto makambo oyo toyei omona sikoyo moto yango vis-à-vis boye nabenga mpe bango na esengeli tokuta mobali na yo wana oyo atinda parce que garçon wana atindelaka ye 1400 dollars 1400 euros asala salon de coiffure. Ozo comprendre? Naolanda vie. To John abi ah abi napesi yo 1400 euros asala salon de coiffure abi nayesi sikoyo makambo garçon alobi na telefone eza lokuta mpe ya solo wana tata na kini oyo akosi na biso so akosi ye azoloba garçon abi ah mais basi ba bandoki yo mama napesi yo mbongo na te nde oza na topesi yo mbongo te 1400 dollars napesi yo te loba verité mbala moko ayoki soki maloba soya te nga na esemoni yo mpo tozala bien mpona bala te mpo na valina eh. namona na mesa oyo nazokisa mbongo na ye nabe afana ndima kozokisa mbongo fona mona te papie wana ozwaki oyo retire mbongo na oyo otinda ye mbongo ozokisa mbongo ya bato wana lokuta alia mbongo wana et puis le na bana na ngai nyonso aza mona kino na baasisi na kino Mwana oyo andi aza quatrième na ngai ye mwana abimisaka partout na mokili bayebi ke non andi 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 ye baye andi baye la sikola azali wana ya na ndi Debora azali wana ya na ndi Janela aza wana ya na ndi baleki andi Chaselfi aza wana Jean Daniel aza wana na poto awa baleki andi Victorine azali Janela eh, Christian azali Milan azali oyo asuka mobali na poto awa bana tout nde baza oyo ya poto bayebi kino baza na bayaya bango na kin bayebi bafoto na bango basola mpe na bango basola na jean daniel basola na basola na lasconi basola na debora basola na jandi sikoyo basola andi kaka te basola te na bana nyonso mpo na nini mpo na mama na bango abloka mwana neti kaka kino mwana oyo eh, azonyoka babanini tututu bino boza na kimo mona sante andiki eza te eh? bamakambo oyo asala na afrique du sud ya modele na modele bato azobenga mobulu oyo asala na afrique du sud mpo na azonga sika afrique du sud bandima ye tondima ye soki aza mwasi ya tembe azonga na Afrique du Sud bongo azonga so na Kin bomoni na Afrique du Sud na yo moko ya sala Afrique du Sud na yebi yango te aza wana aza na mwana bebe ya mwasi abota mobali mobali azala na Londres na Allemagne akitaka na point noir akota na point noir te bino bakomeli boza bofandi nie bozoloba te fo bolobaka yo tandis oza loyebi bien kino mao bokutani na na Brazzaville akina na mobali na ye oyo bomona makambo Vie te wana nga nayebi te. Vie nalapi ndaya wana nde nayebi te nayeba ki na ye te. Écoutez, écoutez nga tendresse nalanda émission na yo so obeta yango okasa te natalaka bima émission te nataka émission na yo obeta yango nga nayaki na braza se moko ayaki maloba nalanda émission na yo kongo nayoki natye moto obota mobali mobali wana aza mobali ya bato na allemagne ozo comprendre mwasi na ye abenga na bino alobi nayebisa ngai ke eh, nakebisa nga na mao na sula programme mao te nga na lasha mao tosala mariage te mao tobela na makila te po ekoma oyo nakotikala su totikala tokabola deja kala na kisasa na poto te nazalaki na kisasa nga na mao tosila na kisasa ozo comprendre na comprendre na olanda comme naza en direct te bazoki bango nde oyoki mawa po basundi ba mobali mawa lokuta ya bokola bana nanga combien oyo ya kosa kono na bokola bana na sala ba moli pona bokola bana jani ya bokola bana na sasi eh abokola bana na sasi siko vie nini epuse yo lelo obima oloba okutana na embuscade nini to motema esuki yo to nini vie non nakutanaki na papa moko naza koleka na nzela nakotaki bonganga te beri te naza koleka na nzela papa moko ya sénégalais aza noir papa peda atelemisaka na nzela abengi abi mon fils viens ngabi quoi papa abi nanga t'as beaucoup de problèmes comme tu es là ngabi oh moi abi oui abi oza na fosambela makasi po mwasi moko azalaka na nsima na yo alelaka toujours na nkombo na yo aza na mwana mobali atiaka mwana mobali liboso ye na nsima azolela na nkombo na yo ozolanda nga nga na bi oh eza nde boye na 2018 nazwaki mokanda hmm. babotoli nga mokanda kaka sans problème sans problème okenda to barenouveler obo bakangi mokanda oyo tokangi na mokanda fo toverifie makambo oyo oh na ndenge nini babilo toyebi soki ndenge wana donc kende osoki olingi soki mboka na bango na nzoka na mboka na bino vandi kaka ndenge wana poto awa na poto na bana misato bana bakendaka classe ekola bana bayebi nga partout bakendaka na bana bayebi nga boka bino bokomplike nga nazali kobenga nazobenga basali na nzambe nazobenga basali na nzambe bazomona babino mwasi wana aza na makambo akota maison mpena bonganga akanga mema foto nanga akanga foto nanga na bonganga donc ndenge aza wana fo atika nga na malembe po kende azoluka luka yango ekoyeba eza mabe deja donc ndenge papa namonaki nde basala nzambe bakomomona ye mabe bando okoza boyebisa ye atika nga kimia mais vie elongo na koloba no etaki eleki biblia elobi na biso bana na nzambe. Ba cache tout, biloko tout eza cache, makambo eza cache, soki ekomi déjà révélé na miso ya bato, eza nul sans effet. D'accord, d'accord. Na Nzambe ko makasi nasolana, papa Walisa asambelanga, pasteur Bameko aza na poto basambelanga nga, prophète Gary Kenge asambelanga nga, pasteur Noel Ngala asambelanga, pasteur partout naa, bapasteur ebele. Donc naa na prophète mpe aza na kino na, donc ndenge naza boye ko baprière eza ya kosala. Soki akanga na nzela azokende wana, lere yango nazoloba, akende kofungola nzungu wana na malembe, asopa babiloko akanga wana na nkombo na ngai, atika nga libre, parce aza na bamibali, aza na mwana bebe, aza na mobali na ye. Mobali akobengisa na poto te, azalaka na kombo te. Atikaka kinda, s'il te plaît. Boyebisa ngai biso ntango azolanda na bato nyonso bazolanda, me bazolanda. Baolanda. Soki mpe Labrine aza na ndako sikoyo, akɔta na Uwalonu, aomona mpenza direct mpenza. Na préfère osala yango direct parce que tout le monde azala capté au même moment. Te, aza abimaki. Abimaki. Sikoyo vie na nyonso oyo, okoki koloba nini na bandeko bacomédien? To yebisanga vie, naza moto ya liboso oloba nde makambo oyo to avanga déjà oexpliquer déjà bato, mpo tomoshite na suka ya émission na biso. Yo oza nde sika bande déjà Bellevue. Oui. Ese déjà Ebakata. 2. Ese la Susi. 3. Ese Pakaloui. Oui, 4. Ese Bouibouy. 5. Nayebisi so, nayebisi, nayebisi Richard Masa, mwaza na poto ya Richard na Masa Makengu, nasi nayebisi bango, ocomprendre? Ouais, vie. Basi bayebi makambo na beti oyo eza. Soki ndenge mpe o cinquième, nasi nayebisi, nayebisi mpe Janeli, mwana nga Janeli, nayebisi, nayebisi mpe nani basili, nayebisi ye. C'est bon, vieux. C'est bon, nakotobisa mpe passe partout. Eh, vraiment merci vieux, eye eza na baapaisement na yo. Nzambe akobundela yo si réellement, si eza ya solo. Mais soki eza ya solo, eza mpasi mingi vraiment na makambo ya boye. Bomoni bapersonnalité ya bato bataka kosalir yango. Après bolingo ezalaka binemi te, ekomaka la famille, c'est la famille. Et puis mwana aza na kati. Vraiment tomeka kozala vraiment bien makasi. Oyo conseil etake petit na oyo apesi yo vie, mwa nde mbote na baye ya yo, malgré oza na ozoloba makambo oyo ezosala mpasi mpenza na motema. Napesa mbote te. Bato balava tu bayebi na biso, na balava nyonso, bato tu bayebi ye moko nde aza na mpena ayeba ndaki aza na problème sérieux na basali na Nzambe na ngai na bato ya mokili. Donc bato tu atia te bayebaki no bayeba mosala moto na bango aza nango, ozo comprendre? Ouais. Bato tu azosala mabe ebele, aza mibali ebele, même na théâtre, même na bajournaliste, aza na bamibali na ye. Mais nakobenga ye te, natuni makambo mosusu bana po ngai na ye toza na problème te, ozo comprendre? Ntango ye abeta masolo ke non, ngai naza sûr que Jali tokabati, toza na Jali, apwakanga nga na nzungu na mpungu kuna, mais ezoboma, azozwa moto. Soki akotela makambo oyo, soki akotela makambo oyo, ayebake pauvre na atikeli maloba baki no yo nde ozaza makambo. Soki otubeli te, okomona makambo Nzambe akosala. Na alobaki na ye nani? Pauvre Jali. Abana na nani? Abana nani? Alobaka na Mao. Abana nini? Alobaka na Mao. Abana nini? Abana ye soki kaka yo, abana ye soki kaka yo makambo oza nango otiki te, okomona makambo Nzambe akosala. Oza makambo ebele na motema. Donc Nzambe, Nzambe esala, alobaki na ye, ocomprendre? Ah, eza mpasi. Mpe biso baparent, bato bapasi, bato matembele, bandako lelo babata mbongo, bafere koma matembele na lopango, bayebi matembele ko ezala nango. Légume préféré bato nyonso ekoma matembele, edomina na pondu. Si vieux, vraiment merci na ngongo opesi biso. Soki likambo mosusu ezali oyo obakisaki te, okoki kobakisa mpo tokoma na suka. Et puis mwana oyo nga natindela mbongo ya voyage eza ndi pas bien. Mama abenga ngai, abisinga kino mobali aleki na ye surtout azala na Liège, aza na kope mwa babana pambi, babana na poto, bana mibali baprefe baage kuna bandi. Abi na bapesa na 2000 $, napesa ye aomema ndi nabi eza kodinga bien. Nayebi na mbongo te, naki pa mare mona fa 1500, natindeli mawo. Mawo somona si bon, moni mbongo na peso 500, 1500, 500. So baye na mwana akomi awa na obakisa 500 mpona za mwana. Mais sikoyo tiaka relais na mutu wana, tosola na ye ne bandenge baye na mwana lokola mpo aza na Liège, apa kozwa mwana na kozwa mwana mpo apo na ye nde kotovia mpo koya na mwana koto na Paris, ozo comprendre? Nalanda vie. Mbongo wana ti lelo eliama. Namona nzela mwana ya poto te, mona mwana kose retrouver na Afrique du Sud. Mais nazo bango masolo, Dieu me voit, témoin, bayabi. Batémoin bazali vivant. Où allons-nous? Boso soki asali émission, akona soko bato balobi bile moko moko, soko baexplikaka ye makambo ya mobali ya Belgique. Fi aza na Kini, vide aza na Kini, bilibili aza na Ngola, akoloba makambo nyonso. Apo aza awa na France, na Belgique, soki aye Kini, oluki zwa émission, akobeta masolo, akobeta oyo. So moto ya liboso ayebiso makambo wana eza nani? Obai mama nani? Makambo oyo tayebisaka, moto ya liboso eza Bidibidi. Bazali na vie na Vie de Loin. Bango bayi makambo na toloba, ozo comprendre? Soki balobaka te, balingaka kokota mambo te. Mais natangi bango mpo natangi bango te mpo soki na nini te, baexpliquer mpona ti bakoma na bango, po bango bafungulanga mpo ba bandeko na nga, mpo nga na bakende pa vie na le na meli na mai na nga vie akoya mpe pa na nga ale ya meli, nake pa bili mpe na le na meli, nake pa bili na le na meli, bayebi ko famille. Donc soki likambo boye ezali, toyebisa ndeko, mpo ndeko akokwea mpe akokufa kaka boye, likambo esali. Nayokaki série moko belaka avant Dadi akufa, c'est quoi? Nakotobe na janvier awa, nakweyaki, nakweyaka awa, nakweya, maladi euti na maboko na ye, maladi na ye euti na maboko mao. Okomprendre? Makambo basala, Nzambe baolanda makambo oyo, bazomona ye mpe akota wana, nayebi ete mayebisinga makambo oyo. So maladi oyo nabengi na janvier, ngai tosona mpo vérité, dadi faut kendaka église, kendaka église, okomela bakisi, mona mpe pasteur, natindi pa pasteur Walesa, abi bona okende. Nayebisi frère Bongos, frère Bongos azosambela deji na ndako. Nayebisi nani, papa, papa, papa na biso asambela kuna, pasteur na sobe kuna, pa pasteur Walesa, nani, papa baparrain basambela pauvre Dadi. Dadi ntango azoza na pale, azomona papa si nga na koya na 2 jours après, nga na koyi tension ekwesaka, boum, tension ekwesanga, nakota hôpital, nasala 17 jours na mbete hôpital, bazosanga mabe, nayaki kuna kufa. Mais Nzambe alola abi te, oza na misala ebele kosala, oza na bana, bana nanu nanu osaleli bana no te, ozo comprendre? Nanu osaleli bana na yo te, okozonga na mokili. Nazonga na mokili omo naza boye. Amen. Mokopope dada akufi, mokopope dada akufa, na bini ngai nakobima libanda kwa dada akufi, nakovanda hôpital te, il faut nabima lelo. Tobenga bato baya esika mo Ange Miluda azalaka na France, mwasi na ye comme ya fille bake baketi na hôpital, bandolanda médecin na bi boyebisa médecin na faut nabima. Bakoma bakisi, bakoma bakisi, esalanga 120 €. Nasomba batala mbadi ya bakisi. Nzambe na likolo azoka ngai, tala bakisi na bana omela, omona omela kisi po te voi eza suki bien te. Naloba kwa mwana oyo kola koloba zengi, namelaka mai chaque jour, faut namela 5 litre ya mai po ekula.